lisanga ya vuvamu basepelaki kosangana na bandeko ya nzila Kongo. Bamfumu bazali awa donc bakoyeba kolekana moko na moko bakoyebisa biso poto bakoyeba donc lelo tozali kosolola bolamuki ya moyindo. Bolamuki ya moyindo tolingi toyeba lokola bamfumu bazali awa bakoyebisa biso na kanisa toko comprendre. Nempiango azali awa na kubenga ye comme ça avant que to banana ba intervenant na biso moko na moko Nempiango akoleka pona koloba mwa likamoke bomo sima nango toko banda na mwa liboso ya kosala intervention na ye. Matoni Okolonga komete mambo Matoni ezali d'abord na kosala merci na bandeko bati bandako na bango batiki occupation na bango toyo bandeko woti musika bakomi lelo batiki misala ezali esengo po bitumba toza na ngo tosengaka kino toza na bolingo ensemble po toyonga bitumba oyo mokolo lelo ezali mokolo moko mutu oyo aza na bolingo to akokomprendre nango te mutu aza na bolingo akokomprendre nango ezali mokilo oyo mokimbango atikaki biso akufaki te me alobi kino na kei mpo apesa aire na date na mokolo ya kotika biso akei azongi si nzoto na ye epa bakoko na biso donc mpo na biso eloko wana ezalaka victoire yango tolobaka no tozalaka na mvungusi na biso mokimbango na tunguna oyo akufa mpo na biso journal lelo ezali kino tosangani toza na badélégation ti partout yango tosalaka matondo na bandeko oyo batikaka baoccupation na bango mpona minute oyo yali samedi bandeko mingi baza na bakolo me biso toye kobomela bambongo na biso mabele na biso tozali na bandeko na biso toza na bango elongo awa lobi nalalaki te mpo nazalaki na assure na ndeko na ngai mbuta na biso lobi na biso nadi likombo ali bino papa azala kalme tozosolola na telefone na mbuta na ngai zolobi lele bakombe te bele tobosana te ke bitumba oyo toza nango ezalaka mosulu te ya molimo mpo tolonga yango tozala filme tozala kokola na nyonso nasengi merci ndenge toza na bango elongo ezali facilité tozala bango elongo oyo bambuta oyo bazali wana baza bambuta oyo bakolobela biso kibokoko na biso histoire na biso nzela oyo tokolanda biso tozali simple kaka bato oyo tozokobongisa tozokobunda toza na ndeko na ngai awa Mandela ya nzela Congo toza na bandeko le grand toza na bandeko ebele tosali ke journal lelo ezala victoire ata toza moke na sale mpo na biso ezali victoire balobi na bible soki mutu moko abongoli motema ezalaka kembo na lola me biso soki mutu moko aye lelo awa ayoki biso ezali kembo na balongo na biso na bakoko na biso na afrika batomete maboko matondo imeba bandeko na ngai ezali pasi soki tozokomprendre te eza pasi mpona biso mais mpo tozala bato tocomprendre tozokendwaki lobi comme par exemple natalaki video moko esalinga pasi na Kasai mama moko na public na mwana na ye bazosala kosoto est-ce que Congo ezokende wapi Congo oyo ya Kimbangu ezokende wapi est-ce que tozomona ngo normal mais bato wana tozomona yango na webisa bino lelo bocomprendre nango kino soki batumbaka solo me bomo soki ya solo ezalaka ya solo ezalaka na kosoto ya modele oyo oyo tozomona lelo Congo alobi eza nini ezoloba kino ezokende na kokufa soki na kozika alors soki tozoki na makolo balongo te soki biso tocomprendre toleli te ezali mpasi mpona biso afrika
Congo est la Mobutu Africa. Congo est la Mobutu Africa. Na bomba kaya na bakate ngai na zalaka angolais 100% angolais mais soki na tele na kwa Congo na ba ke biko ya angolais uta na Congo yango to sala union fait la force to sauver Congo pour Afrique na biso mususu ya bolimo c'est ça que Afrique ya angolais to na ba Somalie to na ba Mali to na ba Cameroun il faut biso to joie bolimo to sala ba producteur tout ça, tu dépasses par un bon pour pas toi bina, les milieux, tu dois dépasser par un bon pour pas tout pas comprendre que biso photo télé ma pour Africa, tu dois le bico. Ceux qui vont dévoiler pas comprendre tes complots pour ça pour la mondiale, pour la biso, c'est la ma famille mais nous avons expliqué biso que non mondiale a lingué à une race noire pour aller en Afrique, à diriger Afrique. Alors ceux qui biso de comprendre les monter ngai na komi lelo na semaine déjà na tikali na 20 ans et bana na soko pata lelo na ko mateba sufu na erreur foto bundu na mamela ko kuna biso ko bana to ba ta na lelo ko sala na maboko na biso il faut pas faire que non Afrique se va développer mande ko ngai na boko so parole mingi mais il n'y fait la force to longa poto moto la mabela ba ko kuna sala muna na biso mungu na biso ezalika da nyelete ezalika da mingi to sala be red mo grave o mungele mungu na Congolais azaka yemo Congolais tala le non ça comme des personnes ba Congolais ba so mena masanga ba so sa distraction le mungu na Congolais azaka Congolais mais to ko le batte to ko tera bango to ko tera bango ba comprendre faut ba zonga na zera ba feti futo ko na pampa vidi là ko zonga ingeta tsondele. Mais il y a ça qui est basé sur là. Quand on belge, on libéré biso et ça dit que il faut mutakasa mukwaye bisaki ba bako ba ministre nyo surtout. Alors bi tangu na zala ko baketo kende to tambula boboya ki ko tambula. Alors que siko to jiki bokonji et sengeli to kiba autant ils ajoutent. Merci d'avoir union sous baïna temps. Et merci d'avoir mis sur la retard parce que baba ina retard batingi biso to banda bokima sikoy kilo mokebo na lingi afanto banda na lingi butu nyoso tu abenga molimo ya mfumu kimbangu kati na ye na lingi mutu nyoso tu na ndenge tozalia wa abenga mfumu kimbangu esate ke mutu moko abengi na biso boko tobenga donc boko répéter kama makambo na waloba Wiza, Yiza, sorry, Wiza. Tout le bas, Wiza, Wiza. Wiza ni mola tani. Wiza, répétez. Wiza. Wasiamisa. Banaba. Wiza wasiamisa banaba. Wiza wasiamisa banaba. Tu me colbona toi Nicolo. Wiza wasiamisa banaba. Okay. Donc, nous avons mpeve ya mutakimbangu 3 fois. Bino bozongi sa, wiza wasiamisa bana bako. Toyokani? Tomekana répétition. Mpeve ya mfukimbangu tekibokila. Wiza wasiamisa bana bako. Tubandili sur répétition sur deuxième tour. Peve ya mutakimbangu tekibokila. Wiza wasiamisa bana bako. Parce que tu as un PV, il faut que tu aies Yiza. Wiza, tu es Yiza. Donc, la place à Wiza, tu es Yiza. Ingeta. Mpeve, ya mutakimba muteti bokila. Yiza wasamisa baba. Mpeve, ya mutakimba muteti bokila. Yiza wasamisa baba. Mpeve, ya mutakimba muteti bokila. Wiza wasiamisa baba. Mungu mafumo ni mwanda kongo tulombelego. Matoto mingi bateko na oyo nyoso bayelelo ndeko baki journée alelo eza journée moko munene oyo ezali elembo munene ya komona bana nyoso ya nzela Kongo pe bana nyoso ya vuvamu esika moko. Parce que
balobi l'union fait la force. Lelo osu totali ba mindele babanda ki na Europe de 2, Europe de 3, Europe de 4, ti ba ko comme en Europe de 50, lelo ba comme en Europe de 100. Et c'est côté c'est modèle. Bazo sangana bango ne so pas force ya ko dominer mukili. Mais so ko ken Afrique ba Afrique to komi ko kabwana. Kitoko to mala. Amen. Et sengeli to sangana poto zo force. Tangu fumukimbango ayaka catholique ezalaka nango, protestant ezalaka nango, armée d'Israël ezalaka nango, bango tape bazalaka na bango, kasi fumukimbango azalaka eloko babengaka kintwali. Kintwali likoloba nini? Bomoko to sangana. Eloko wana fumukimbango ayaka nango. Na banzi mutamuntu alobi bana ebandeli tina suka. E makambo alobi ezali ndenge wana. Biso tozana esengo mingi po masolo oyo yoka ya mfumukimbangu eza lokola masolo ya Biblia te, eza lokola masolo ya Coran te, eza lokola masolo ya Bhagavad Gita te, mais oyo eza masolo ya biso parce que tomoni pa ekimbangu mfumukimbangu abotamaki, tomoni bana na ye, tomoni bakoko na ye, donc tozana esengo. Parce que ceux qui n'ont moni, tata te mena moni moine. Et c'est monté. Mais bah oh il voilà baya koye bisa biso o azalia wa luka e okomona eti. Mais ba lobi azalia. Okoya mozo azali koya makoleza na nzela. Banda to boto. Ndakota na bota makata na kama mkena na sota la papa songa bia na nzambe mawa. Ngana ngumena te parce que Jésus azoya bientôt. Donc on s'attend que Jésus ko yela na yinga na kufa nanga. Banda wala tala sikapembe bibi Jésus mwenye ananeti. Na banti na makambo mutakimbangu ngana kozoka biloko mibale pamba. Pone kina bito kima ekosengela to kima. Mfumu kimbangu tangu ya botami tangu ya bandiko kola azalaka na eloko moko oyo ezalaka ko beta ina mutema. Eloko ezalaka ni pasi ya batu mwindu. Oyo ke kobanda bu mwana na ye mfumu kimbangu se décidaka un jour il faut alongola peuple noir na maboko ya mindele. Mukolo suki mfumu kimbangu avandi ayo kaka mwa mukusawa abandi ko kwanya. Mukusa mususu awa azali ko kwanya. Kokwanya nzoto mubimba ekomi makwanza. Nzoto mubimba epoli makwanza eleki makasi nzoto ebaliko bimisa mai bapesi bakisi ya ndenge na ndenge ezoko simba te alors que eyaki kosala te soki moye ebimi makasi fo batia na libanda poma abanayi koyoka malili alors que moyi wana ntango ezobeta ye na nzoto ezosala ye mwa bien bato bazokima kovanda moyi me mfumukimbangu fo batia ye na moyi po moyi wana ekwa kobetaka ye po bapasi wana azalaki komona ekwa kosila. Na Bible balobi o Loti soki Loti mutu abelaka makwanza ebelebele me biso tomoni makambo wana na mabele na biso mfumukimbangu abelaka makwanza. Me ntango yazobela makwanza esalaka ke mokolo mosusu atala kaka kopo moko azokota makwanza koleka ye kaka ndenge moko na ye abela pe lolenge wana azalaki na mwa fisaki ne moko boye o biso bengaka saki ya molokali mais ezalaki saki yango basala ngo na poso ya nyama. Ntango akoti akepa ya mamaki nzembo alobi pesanga mai ya komela moi makasi nkaka kinzembo akimi mbangu na kati ya ndako ake kozopena gobele oyo penza ke ya bamipaya ya solo ake kozwa gobele wana atie mai ya pio pena ebimi na mvungu nana ebi mvungu biso ba frigo na biso na kala ezalaka mvungu mai wana batango kotia ngo komela boye frigo mondele kosa epesa na sola mabele ozo sentir pena doki yamba zobima na kopo wana gobele wana mfumukimbangu alobi o me ndenge nini
kopo na biso ya kitoko kitoko oyo kopo na biso kina ya danger ozo le pesa na mai na muta boy kopo na tali mfumu kibango aliko mwana na hiyo nanga est-ce que tu as différent tala makwanza za paina nga tala makwanza za paina est-ce que tu as différent ali mwana kozaka pointe un jour yebaka yango ke okoyamba bati ya maladi ya modele nga kutu ozomona nga boye naza bien mokozala oblige okati kosimbaka bango na nzoto donc banda koyekolaka koyambaka bato a partir ya lelo fumukipanga nani yango ayebiso nga na yamba bato maladi na sasa bato maladi nga na koza mokonzi na kotala bayindo nyonso to nga na koza mokonzi na bango kokona biko kasi na royaume na yo na kibokonzi na yo kasi bato maladi pe bazosala kaka bongo yo bando dirige ka bato ya bokono ya maladi okipe bango te abi mwana yekula koko na kotilo moko na sak abimisi mafuta mbila oyo ezalaki na kati ya mulangi apesi mfumu kimbango alobi kamata mafuta oyo pakola yango soko pakoli yango bapota nyonso ekosila me soko pakoli yango kima mbangu na mai mitindisa na mai wana sokola fumukimaka tuli bongo yo moko ndo pakoli yango yo kozala makwanza abinga apesi yo tango apesi ye koko wana baluka ko puf alibo qu'est-ce que c'est ça donc c'est la zaki mupute bamutu ouais courage mfumukimbango pakoli mafuta na soko za nga ukamwa pakuli yango yona kimbango na mai amizindisi fin du mois o kimbango so yaki ozwaki déjà salaire na yo tango bakotia tembe batemwe babimi kimbango basala 7 mois bafutaka ye te sika kimbango banai kovanda nani ayebi bisika yango wana lelo ekoma bisika oyo basalaka bateste ya sida lasi wana nde kimbango azala kovanda alors que kimbango afandi me bazofuta ye te esika wapi kimbango akose décider il faut azonga lisusu na mboka me tango kimbango akotaki na akomaki na kisasa akutaka groupe moko ezalaki wana groupe wana kombo nango ezalaka kimvuka kia bana bakongo dia ndotela groupe de ressortissants ya les enfants du royaume du Congo. Groupe qui est dirigé par 2 personnes, moko komonaki Mutamakola, moko komonaki Mutayengo. Mutamakola na Mutayengo bazali parmi les premiers riches ya ba Congo. Basalaki groupe wana pona ko kanisaka batu nyonso tout alors que bazali kokutana ka réunion chaque jour chaque période. Mukolo suba kutani na mukolo wana mutazwaka maloba ezalaka Mutamakola. Mutamakola azwi maloba alobi ke na Jamaïque eza na mutu moko atelemaka kuna na 1887 mutu wana atelemaki po asala bato moko ya munene akoka kokangisa bayindo nyonso to atia bango kuna azongisa bango na Afrique. Mutu wana komona yaki Marcus Garvey. Tangu ya beti lisolo wana bisika mfumukimbangu azalaki mfumukimbangu atunduki. Tangu basilisi akebomona Mutamakola. Abina Mutamakola ngai pe na kozala mokonzi munene na kosalisa bayindo na kotia bango esika moko. Mutamakola aliona eza likanisa malamu kaka likanisa ozwi wana kolemba te kende nango ti okolonga nde mfumukimbangu akozwa likanisi ya kozonga tango azozonga na nzela avant zonga bana ya kimvuka bakongo ya totela bapesi mwa fimbongo moko ya moke basanisi mwa des livres mbongo ni permetaki akwa kosomba 2 morceaux ya nzombo moko ya munene moko ya moke oya munene atia na bio na kopesa na mama mwilu alambila bana oya moke na kopesa pa ya nkaka kinzembo metango akoma kina kazangulu mutafunfu abotola eba nzombo wana bisika oyo histoire biso nyonso yebi esika wapi lakaki mutafunfu alobi nzombo wana banolia kango bana lelo ti okotatola na
biso bato ke ya solo ngaza mokonzi bato bayindo pe na ye parce que tuna lisolo na est-ce que yebinga abina yebi yo nani abina za mokonzi na yo mokonzi na nga alande kwa peta kibango akini mais kaka ndenge salamaki ndenge pe yango salamaki et ye kozwa mwa chance pour mutafunfu mwana na ye aboti mwana alors que mwana wana yeko bala petite sœur na kitoko soki mutu etiete na bimisi ka petit fils ya mutafunfu po aza mobali ya petite sœur na ngai donc soki tolandi lisolo tangu mutu wana ya makwanza yaki pa ya mfumuki mbangu atioli mais tala résultat oyo ememelaki mfumuki mbangu mais soki mfumuki mbangu ayebaki mutu wana bi eske akwaki kotiola ye tala badifférence oyo ngai na yo toza nango lelo tala badifférence oyo bachef spirituel ya mangomba baza nango lelo tala badifférence oyo bapasteur baza nango lelo kende na église n'importe quelle église na Congo Kinshasa okomona jeune fille azoya tala mbebo atie barabote moko na ebisio atotie pape boye kangamaka te tanga oya pa pasteur parce que oh c'est la Christ yoka babizu mama moko boye atekaka ne pilipili na makala tanga azokoma kapa c'est papa eloko kitoko te différence okomona mutu boyotoli yo lisusu niveau na nga te yo yebi mutu na kati na ye balobi toyokana tosangana ntango balobi toyokana tosangana eza te totalesana badifférence totalesana baniveau okobanda kotiola moninga kofinga moninga ozoyeba teke ta mosusu moninga na leki na mwa eloko moko donc cela veut dire que yango moni biso na bokoko tojete tolobi ke tokobenganaka bambuta bayaya nabenga ya oya naleki te bolokoni obenganga yaya boye ngamibo soko miyeba bofandi peza na ndako boye otindi mutu kene osomidanga lipa ntango otindi deuxième tour asiliki nakosi bolingo na uti kuna ozomisanga susu mais mwana moke ya bokotinde kata 40 fois akokende azozonga alembaka te donc c'est que mwana moke aza mpe nécessaire sans mwana moke na kata ndako masolo mpe kotambola mpe bien te donc cela veut dire biso nyonso toza ndenge moko soki toyebi yango ke biso nyonso toza na so bato makwanza soki toyebi yango ke biso nyonso toza na so bato ya pasi soki toyebi yango ke biso nyonso toza na so bato ya salite na bandi tokofinganaka te tokotiolanaka te mais tokosimbana tokozala bomoko vrai ou faux yango nomoni biso bato ya nzela Kongo na bato ya vuvamu toyokani tobi fo totambolaka bomoko toza na fete ya mfumuki mbangu pourquoi tokata mfumuki mbangu en deux parties vuvamu azosambele kuna azokumise kuna nzela Kongo azokumise kuna tandis que toza biso nyonso sika moko mama kipa vita ya biso moko mama mafuta ya biso moko pourquoi feti moko awa feti moko kuna ezalaka te yango moni na kozongisa matondo na bakambi ya vuvamu na kozongisa matondo epai ya papa nkusu na kozongisa matondo epai ya ndeko na biso nani solo ilele baoyo nyonso bazosala ke nzela na biso ya bokoko na biso ekende liboso mundele moko te akoye soki mundele aye akoti masolo oyo akosopela biso bambongo mpo tokabwana bienbi nakosi mais ya biso ezo makambo mbongo te ezaka tobengalika ndenge nini ti un jour ndenge tobandi boye ti un jour tokozwa stade okapendake na stade wana soki ya wapi bato ya bokoko basangani mpo bato basangana babandaka ndenge nini babandaka malemale date oyo ya lelo mpo na ngai na yo ezala date moko historique date wana bato ya bokoko basangana eza teke vuvamu na nzela Kongo me bato ya bokoko basanganaki baoyo nyonso bakolanda biso ezala mvuka mabundu ezala bundu ya Kongo ezala soki nini bango nyonso bayeba yango ke tokosanganaka esika moko soki bao baboyi lisanga
c'est que bawana bazana masolo na mungu susu. Mais soki pena bazana masolo ya mbuta kimbangu, bazana masolo mama kipa vita, bazana masolo ya bokoko. Donc ezana eloko te oyo kotinda biso to kabwana, ba kosala ba biloko na bango kuna ezalaka te. Tokoki kozwa nzete n'importe quelle nzete. Racine pivotante ezalaka maka. Okomona tro etelemi nzete moko ekebo jamais oyo ekebo lokota malala wana kuna kolokota safu wana kuna kobota paipai nyonso kobota kaka mbuma maka. Racine pivotante na biso eza bokoko na biso na bokoko na biso nde tozomona mama kimba vita mama mafuta banaimba kala nzondo batu ya modele oyo bayaki banyoko maka bakufaka mpona biso. Donc biso photo kumisa bango lolenge moko photo sangana bomoko poto koka kotombola bokoko na biso. Tangu mfumu kimbangu azwi susi ya kokangola loposo moyindo susi wana azalaki nango partout azalaki kokende abandi koluka de voies et moyens mpona nini akwa kosala eloko oyo ekoatire bayindo parce que soki lelo oyo olingi okanga banzinzi osali tia sali te banzinzi bakoya okangi bango olingi oatire bato na ndako na yo me pakula couleur tia bakiti ya sika bato za bana na ndako na soka bani kasi nakotya na yenga soko bima te mpona nini kiti eza kitoko. Donc cela veut dire que biso pe na bokoko il faut toyeba ndeni tokoatire bato oyo baza nano balali nano pongi soko otali nano baya ndenge batelemi ntango nga na koti natalika baya ndenge batelemi nga yoka style tokopesa ngo kombo nini yoka style tala ndenge zonga tala mfumu kimbangu tala ndenge mama kimba vita telemi wana eza style oyo ezokoatire bato baya na bokoko. Soki biso moko nano oyo toza na bokoko toza ba décisivité toza na makasi te na longwe na nga na vuvamu na ke na nga soki na wala ko bongo kuna kama okilokuna olongwa te na longwe na nga na nini na ke na nga na nini kuna na nini te bisika yo ozali sala yango ekoma neti kuna ndenge ozomona likambo eza wana tosangana totika badiversité tozala bomoko nde na lere wana tokoyeba nini tozosala mpo lelo oyo parce que tomona yango ya mosu omona uti na protestant ke na katolike tititi tia kololaka bachapele ya milai ya mike mais yesu yango amonana kaka te eloko azoluka azwaka kaka te oyo nyonso koluka na vuvamu na nzela kongo komona oyo nyonso koluka na nzela kongo na bundu ya kongo komona oyo nyonso koluka na bundu ya kongo na mvuka mabundu okomona yango toza na tina te tobundanaka tofinganaka tokabwanaka tosangana mukuma foto ni mwana kongo tulongeleko matondo mingi na biloko matondo yenge matondo mingi tozali ko continuer topesi sikoyo ndeko na biso ba congolais il faut que ba la différence wana ba ne Congo ba héritier de la tradition ba héritier de la culture bazali tozali pe na ba congolais oyo tobengaka ba avatar ezali mutu oyo monguna a créé na kati ya société na yo oyo abotami na ndako na yo aza na kombo na yo alobaka munoko na yo alataka lokola yo mais soko longoli elamba wana poso wana okoti na kati aza ndenge moko na yo te ba avatar yango bazali na classe politique bazali na ba oyo tobengaka ba leader d'opinion bazali na élite congolaise bazali ti na kati ya ecclesia même na makambo ya nkulu oyo tozali koloba oyo ba avatar bazali ngai nazali congolais baza koboma ba congolais système politique oyo eza kodirige mboka eza koboma ba congolais. Comment concevoir que yo ozali mutu ya kinkulu oza kokumisa oza kotolérer système politique oyo ezali koboma bandeko ba congolais? Ba question wana il faut totuna yango nalobaki science politique na spirituelle. Bamemela biso Jésus Christo balobi heureux les pauvres en esprit car le royaume des cieux leur appartient.
Na Kinshasa tolobaka mutu soka za zoba tobengaka sans esprit. Pauvre en esprit azana. Sans esprit yuma. Ba komisa biso ba congolais ba zombie. Ba cadavre mobile. Toza ko vivre mais tu existes à rater. Tu existes à rater toza ba libéré parce que molimo ko eza ko sala ke nzoto esala mokili emona. O ba mo mindele ba l'invisible précède le visible. Avant de commencer invisible, tu rebandes l'invisible. Ngai ya moete papa na ngala mama na ngaba bota ngai bakani saka. Invisible. Il faut to bota mwana. Na bota magi déjà. Physique kaka visible et ko kisami mula mi neuf na mona di mwa mama na bimi. Ba politicien, ba avatar, ba leader d'opinion congolais, ba avatar. Ba élite congolaise, ba avatar, ils sont au service yaba mindele. Baza kosala musala ya mindele pona kolalisa peuple congolais. Yango biso tango to telemi na résistance, to ebaki tout de suite ke bitumba na biso zalina no liboso ya molimo. Yango komona ka ba combattant tango balobaka na suka to suka na ingeta. Ezalaki moyen pona biso kosala connexion na ba koko lilo ba koko ezala scellé. Oyo tokosala ekenda liboso ekokisama. Ba calendrier na bango eza perturbé pona bantoza kosala mais na kati ya komba otomene na tokomi na place yango te pona nini. Toyaka bitumba tozana ba collabo spirituel. Nga nazobima na ndako nazobelela bakoko na ngai pona ya kobunda pona cause ya Congo. Muninga nango tozwana kobunda aza kobelela Jésus, Marie, Joseph batu wana nyonso. Alors que bakoko nga la belelaki ezali bakoko ba Jésus, Marie, Joseph nde babomaki bawo. Au bon niveau conflit bandi malamo quand na biso conflit bandi malamo bitumba ezali place wana donc soki kimvuka oyo tozali kosenga union ezali kosalama ezali sur le plan ya kimkulu kimvuka kia kimkulu union ya spiritualité ya bokoko na biso esalama toza kobelela appel ndenge epesamaki bandeko nyonso basalaka bokoko bosangana kasi tosangana mpona cause ya moto moyindo. Les berceaux de l'humanité au total dans la classe ezalaka Congo. Science oyo toza kosalela lelo ezalaka na Congo. Ba oyo batonga ba pyramide wana otoyebi ezali ba ne Congo. Ezali mundele ta utaka sur place mini. Mundele ayebaki yango baki ko yakobanda destruction ya mboka na continent Afrique à partir ya Congo. Conflit oyo ezala ki ba tracer ba frontière. Et Afrique na béo ba yo na Berlin conflit ezalaki entre ba portugais ba espagnol ba français ba mona ba na kati ya bassin du Congo ba ndeko wela mabele ba yaki beaucoup tala awa ba yo kana na Berlin na Allemagne Bismarck lokola Allemagne tango wana ezalaki grande puissance asangisaki bango po baluka bango malade bango na bango mindele na mabele ya Congo tango bakomi ba se rendre compte que lokola to epona to sala conférence pour la Congo parce que comme on a une conférence de Berlin ezalaki conférence du Congo. Le quoi Dieu ça nous salon pour le Congo. To profiter quand tout ça l'Afrique mobile. Bakati ba frontière, bakaboli biso. Tant que tout ça na kimvuka union, na mutu na biso peto tiaka ke ba frontière wana il faut to sortir yango. Na la benga yango to benga yango déberlinisation de l'Afrique. Il faut to longola ba frontière wana mais avant to longola yango musala et ko sala makaka na Congo. France, pardon, psychanalyste à Mouné Naloba, l'Afrique a la forme d'une arme dont la cachette se trouve au Congo. Donc, nous qui voyons l'Afrique pour la répéta, il faut qu'à la Congo, nous saluons ça. Naïd Sakalamo, on a dit sur la panafricaniste. Beaucoup de ça, la manifestation pour la Goué. Tant que beaucoup agir là, nous la Congo, et le Congo est changé. La preuve en est-il là, depuis que on va la place, on va yango wana balandilaka oyo mokimbangu na 1921 na batasanda alobaka biso moko totelemi parce ezali bitumba ya mabele tozali barévolté de la terre oyo totelema mpona kosikola mboka na biso soki biso bana Congo totelemi te baoyo bakosala mosala na bazali te entreprise ya destruction ya Congo mundela banda yango bayai abolimbisa ngai epai ya mwana mwasi éducation ya Congo eza kokufa. L'éducation est pas maman. Donc maman, ce qui va détruire l'esprit, va détruire le mental.
traumatisme wana akotransmettre yango na mwana na ye mwana kokola na kobanga wana nous sommes nés tokotama psychopathe toza malade parce que malade eza ngai te nazwa yango ezoremonte na plus de 6 siècles baatrocité oyo bakoko na biso baviva bakata bango maboko badeporta bango bake kosala bilanga ya mundele na baamérique na caraïbe na antille spirituellement toza atteint il faut tosala catharsis tolongola pasi wana catharsis ezali traitement basala na pasi donc mpo tobikisa yo lokola lokolo wana mpo tala nde osala problème tokata lokolo il faut tosala catharsis wana catharsis ezali spirituel ezali scientifique ezali politique mpona kosala connexion ya makuku matatu il faut tosala mosala epai ya bamaman tosikola tolamusa bamama bazwa responsabilité na bango soki bokei na baeglise de sommeil bokomona bandimi oyo batondisaka yango ezalaka bamama soki bokei na bamindule oyo ya badepravation de mers bamama ntango batondisaka yango réseau sociaux kaka oyo ya facebook soki okoti yango botala basite nyonso oyo balobaka babusoba bamama kaka basala mosala eza mosala mundele asala mundele aza théoricien aza scientifique William Lynch akomela bango bokodomine bato wana tanke bino bokosala mosala wana bokozwa responsabilité wana mpona koevite responsabilité wana ezonga bino il faut tocréer pouvoir na biso epai ya bango moko bato mwindu yango boni bacréa baavatar na bango oyo bamérite abenga baproxys mosala bango wana nde bazosala na Congo même mosala oyo bacongolais bango moko bazosala contre Congo oyo bapoliticien congolais bazosala contre Congo. Mais nyonso wana esalamaki après destruction ya mama à transmettre éducation wana ti lelo tokomi na situation oyo kobeta lisolo ya Congo mutu mosusu ntango naobetele bokoko azomona ngamba moko ndoki natunaki ndeko moko boye ozobenganga ndoki nayebise problème na biso ezali toza na connexion te na bakoko loka connexion ezali te moyen toyeba maloba bakoko eza te tolobaka lingala tolobaka oyo tobengaka langue bantu tokutana na bato moto azokibenga bantu mais soki tokoti na sémantique ya mo wana bantu na monoko oyo babimisi yango elakisi nini bantu ntu na kikongo eza nini ba eza nini ebele les têtes na motu eloko ezalaka wana cerveau esprit ntango tolobela esprit ya motu tosala asini place nini na motu bakoko na biso ntango babengi biso babantu c'est-à-dire bato bazali na mayele bateau va réfléchir ça. Ce qui crée le monde, tous les seuls peuples dans l'identité linguistique ya wana. Bazobe na mutu ndoki. Na zui mundoki na bimisi. Oh nini mundoki. Et ça composé na bamoni mibale. Mu na ndoki. Mundele asalela yango po ala di sabatu. Mu ndoki. Eloko wana eza kosala ki batu balala. Et donc, on a dit que ça que bato balala. Yo oza kobenga koko na yo ndoki. Alors que mundele asaleli yango pour pas soumettre bio. Ndoki wana soko lobi yango tradition na mona muloko na bango na français ezali savant. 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 Donc quand on benga ndoki, on reconnaît tout temps monsieur le Congo ko epa na ngai. Comment on ezali nganga? Ah, yaza nganga donc asala kakisi. Comment on a nganga? On dit bon nganga. La française a dit science. Donc nganga, mutu ya ngangu scientifique, linguistique, ya boko kona biso. Azalo bangana zala bomoli, ozali na bomoli. Quels sont les mots qui composent moana bomoli? Bomoli. Moi la française a dit bomoli, comme le soleil. Donc, tant que vous allez dans Bomoli, il faut savoir que vous allez. Makambouana Dioso, on a une activité spirituelle contre le Congo, à l'homo la Bissoyao. Tant que vous avez contrôle le Congo, vous avez contrôle l'humanité à homme noir. Il y a un mozo monati lelo, dans le bien on a un siècle, 2 génocides. Quand on a 1998, lelo, tu as déjà plus de 12 millions en tout cas. Si le nombre est à 12 millions, tu as ça, tu as ça en 2014. Tu as ça, mais si le lot, il est qui déjà? Tu as tout fait.
mais ezali ba plan ya mindele basala ya extermination ya l'homme noir. Objectif na bango ezali mutu mwindu il faut abunga. Mais lokola tozali bana ya ye moko a Congo Bongali. Biso nde tosala mokili. Biso 23 000 ans avant Jésus-Christ. Osti Shango. Bazo yango na Congo, bamoni calendrier lunaire. Eza mathématiques, sciences et outela wana. Ba ordinateur tosala la radio sur outela wana. Et pas la biso tolango 23 000 ans avant Jésus-Christ. Tango wana na invité banen bazali na poto banen ba ofant. Les biso bakoko na biso ba yebaka yango déjà. Ba yebi ki na moi oyo nguba ekobota, il faut tolo na nguba. Na moi oyo kuna manga ekobima, il faut to sala pona manga yebima. Sédentarisation, c'est-à-dire bon s'établir place moko, bon bouger les sous-soutés. Mais vous avez développé vie dans Nicolas Alikoya. Science spirituelle, politique. Nous sommes science, nous sommes spirituelle. Ce qui est action politique concrète et alité, tokoko maté. Il y a une résistance des côté de Malélo, tous les occupation. Le Congo est occupé. Nous sommes occupés spirituellement et physiquement. Physiquement, ils allaient trop parler, MONUSCO, ils allaient trop occupation. Les pays voisins, ils sont occupants. Nengani ntoko kosala pona kosikola mboka. Bango a baza kosangana, biso kuna bazo créer ba haine entre biso, poto lingana lisusu te. Kongola comme allergique so amoni wande kuna comme allergique. So amoni ogande kuna comme allergique. Mazoko sana kazali ndekonae muntu mwindu. Mundele ayi ko panza bino parce que na kati ya bande bona ba avatar bazali. Donc, ce qui est action politique et salamité, et donc, il faut la mésalité. Toluka, totele misabankulu, tobele la bakoko, basiko la mboka wana. Balakisa, peuple congolais, nengenini, akosala musala, pona kosiko la mboka. Salut ya mboka wana, ezali kimvuka, union. Lisanga, batunyo sonde kosala de mboka wana, esiko la. Ba o basabo dirige mboka wana lelo. Les amis bateaux basala la pona mindele basala la pona peuple. Il faut qu'on tient bateau va passer la pona peuple. Mais bateau il faut baser la spirituel. Il faut baser la scientifique. Il faut baser la vrai politicien. D'où obligation la mission en tant que bana bilaka, il y a autant de ça message voilà. Fumukimba ou malobade en 1921 tant que bateau si pour la motumwendo. Azabo c'est na mission de la science. Tout est voilà. Tout dans maïle. Maïle fanda kana mutu. Tout ça on bien à bantu. Tout ça la bon moi. Linguistique bantu des arbres expliquer nous. Connexion la fil rouge à l'histoire la mission. Il y a un égo ça qui est tout commun. Il y a un système politique on a démocratique la persécution et le système adéquat. Tout ça c'est la bantoucratie. Quand on dit bantu. Bantoucratie, c'est-à-dire c'est les bantous qui dirigent. Tant que bantou, bateau dirige, c'est-à-dire bateau, baza pour réfléchir, baza pour agir conséquemment. Pour la Mikolo et Koya, bana la biso, baza la na héritage, yamabele à bako kona bango. Tout ça na exode, mais il faut tous on a tant ou yabo et koki, tout ça la musala. Banfumu bambuta tofandi ya wabayaya, musala ezali ya biso nyonso. Ba maman, bozwa place na bino. Pour la vision des Congo, on a dit Valérie et maman Zanini. Vous avez place à Bino parce que l'éducation en congolais et les caca et pas na Bino. Bino ne voté à moi, n'a pas ça plus de temps à maman n'a été la batouni sous. Boye ko la Tinkulu Nzela wana, il y a Congo Zawana, libération Zaliwana. Appel il y a Souka la Rosala, en tout cas message à Souka la Rosala. N'a pas réitéré message Mouta Nabi à Lobaki, Mouta Balobi. Tangu ya kosangana ya bokoko ekoki tosangisa maboko po tosala mosala batoto toza balongo ezalaka bato balongi lokola biso na eleko esengeli tolonga tomibengeli deja Balongo ke. Balongo ke. Balongo ke. Matondo mingi lisusu na biso bandeko
Yambo na bakulutu na biso oyo baleki boso na biso mingi na bilu Kongo ndeko Milele ndeko Lokukila pe ndeko Bafuditoni matono mingi na intervention na bango. C'est vrai ça facilité sima ya batu lokola bango koleka ozo pe maloba oloba liboso batu pour makambo eza facilité ça peut-être. Mais la base de l'autre kutani tosangani pour la lisolo moko. Lisolo ya mwezi le 12 octobre. Pambate le 12 octobre nde mokolo oyo fumuki mbangu mubikisi ya baindo atikaki mokili ya mosuni azongaki na mokili ya molimo. Yango esengisi biso lelo. Na banzi donc intervention ya lolenge pe lolenge na lolenge. Mais nini oyo soto koloba mpona mokolo ya lelo. Mutabile na lobi tango mokonzi Nzinga Kuvu akataki boyokani akabaki bokonzi zaki na 1491 mokolo moko azo calculatrice na ye asa la calcul 1491 plus 430 ekopesa biso 1921 1491 1921 430 ans après Ndemfumukimbango le 6 avril à Otelema pour la koya kokunda pe ko sikola na kosomoindo pour la koyebisa na baindo ete tango ekoki tozonga na bonzambe ya bokoko na biso. Est-ce que nombre wana eza hasard tovanda tokanisa izo sososa biso lo komoko te pour na nini kaka 430 et 430 wana toyekolaki yango wapi pambate biso lo kosomoindo tokotaki nyungu lokola tokotaki nyongo mobeko ya tata mokele ezali nini oyo yo oloni esengeli obuka oloni nguba okobuka nguba oloni pundu okobuka pundu ye wana nzambe azali toko komi moto lobi nzambe elibisa ngai na bomaki moto na makila yezo epetolanga ozoki propre te nzambe wana existaka na balivre mpe na makanisi nzambe wana azalaka te okwa komi moto abato yili loka bato nzambe elimbisaka nzambe na existaka te mobeko ya nzambe ezali oyo yo oloni esengeli obuka yango ye wana nde nzambe yango mobeko na mokili ezali ntango ozali kotambola salaka mingi bolamu mpo obuka nini na basi eza logike boni nzambe totali na bible na réalité na biso ezobalana te nzambe ya bible aza na forme moko boye mais réalité na biso epesi forme mosusu na banzi ndema eweza kodétruire loposo moino yango wana lokola tokotaki nyongo ne esengaki tofuta nyongo pamba te tokosana te royaume Congo ezalaki l'un des plus grands royaumes kaka ya Afrique te ya mokili parce que ntango te oba ayaki akotaki na royaume abengaki yango royaume po autali esika ya autaki akomi amoni oyo amonaki alobi te nakuti bato baza organisé tozalaki na bamolongolo basoldat baarme ezalaki soki ezalaki mpona makasi ya nzoto banga balonga biso mpo tozalaki makasi mais baotikoleloko moko awa bautilisaki côté spirituel mpo bate bango mpe yango baya batalaki na molimo africain toza kotraverse période nini babalisi période toza kotraverse yango bayaki nde ntango baye lokola ebalanaki na période ya bofuti niongo nde tosinklinaki mpo ebalanaki mpo nini te bayaki na 1920 mpo nini te bayaki na l'an 600 mpo nini kaka na 1491 nde baebeti wana parce que ebalanaki mais tokosana te bayeka na royaume Congo te avant royaume Congo bazaki tia vers le nord bakotaki mpo na nini te bakotaki vers le nord Afrique ekweyaki te Afrique ekwei ntango basili motema na ye nde lokola niongo esili fumukimbango siko atelemi mpo na koyebisana bayeba ete niongo esili tozonga na bonzambe ya bokoko na biso sikoyo fumukimbango akoti na kati ya conflit ya fumukimbango ezalaki na ndeko nde moyindo te conflit ya fumukimbango so ekomaki na baye oyo bazali kosalela intérêt ya bayindo lokoso pembe
Parce que Fumukimbango a soit qui n'a pas noté, Fumukimbango a qui n'a conflit, n'a pas belge. Fumukimbango a qui n'a conflit, n'a communauté internationale. Dès la décision qui l'y à l'immédiat. Il faut qu'on commence à l'immédiat. Babandi va processus ya Kokomae. Et pendant 30 ans, il a résisté. Pendant 30 ans, a subi au motomo côté la moussounia là on subir. Babeta essayé na mutu. Ba tchaina tono ba soudé ba ba na mai. Ba sa ba tie ba poison. 120 coups de fouet tango nyonso akozoka. Ba ko boire na libulu ya mai ba tie acide ba tie bonga popota e pona kufa. Azai ko kufa te. Mais kolo Yesu na Bible. Mokote na croix. Babete la flèche moko eli la masabatani veki akenda. Biso totanga yango. Biso totanga yango. Mais Fumukimbangu mobisi o ya biso babete sete na mutu a résister. Asali 30 ans. 30 ans. Asali kati avandaki baila le fufo ali ameda melima ite. 30 ans ya torture mokolo na mokolo. Bazo kanisa toko bomaye ndenge nini. Asilisi mayele ya bato ya musuni. Alors lui là ça c'est un exemple de l'homme mususu bokani musuni. Soit bani kobima. Par contre, c'est dédoublé. Comme on est dans un mot comme soit à l'écouter. Bon, tant qu'il y a la début, tout à l'heure, il y a un peu de mouti. Non, mais ça, il y a un modèle ouana. Bon, il y a un peu de temps qui est dans les Canada, dans la Coran, dans la Bible, dans la Nyongi, dans la Baba Digital. Non, mais ça, il y a un modèle ouana. Bon, on dit, on va revenir dans le coup mouté. Est-ce qu'on va revenir dans le coup mouté? Attends, on va revenir dans le coup mouté. Le 12 octobre, Fumukimbangu ya Mwakufa à l'ONU, ngai le 12. Na kozala lisusu te. Alakaki liwanda ye. Totelaki na Bible. Mokolo ya baza Yesu ndenge akufa. Abi papa. Okoki kolongolela kwa liboso na ngai te. Mais Fumukimbangu ba ngai. La Kozumba. Et le 12 octobre 1951, 30 ans après, pour être prisonnier, ami Bélissi Moko a créé maladie pour abîmer. Tous un problème dans le Congo, il y a occupation, problème est politique. Encore une fois, nous avons interpellé Batunion sur Kinkulu, Oyo Bazali pour soutenir le régime ya Kabila. Naza mwana bilaka tango ekoki ya kotika ye tango ekoki bozonga na sima ya peuple alinga Kabila te parce que azali mokonzi oyo aponama te na peuple bango moko ba chrétien balobaka na César oyo ezali ya César na Nzambe oyo ezali ya Nzambe. César abandaki korégner na constitution, Kabila atikala jamais kozala pouvoir na constitution, aza illégitime, azali illégal. Bangunza, Banfumu, Bino Batoboza Bosa, la connexion à Bakoko, Bitumba ya Papa Simo Kimbango Zaki Abosiko la Motomoindo. Mutuwa Azali ko enseigner Motomoindo, Bino Bankulu, Bangunza, Banfumu, Bokwe ko soutenir yete. Tango Ekoki, Yakokota Nasima ya peuple, Matondo Minchi. Kilongo Kembo. Nabanzi, na kubeti la nini solomo kwa dans 1 minute. Et puis, 1 minute et otika la, nde na koloba ona na yebisabina. Lisolo eza lisolo vrai, eza makamba lukutete. Esa makina njili na 2004. Papa moko na mwasi na ye, il a fallu balukanda kwa kufutela. Bazwa kita kwa kufutela ya $10, oye sala ke fuba futa garantie ya 10 mois $100. Tata wana sali na makasi nyoso tu a $800 apesi pa ya mwasi. Alobi kende ko futa pa ya papa lupango
comme ça to le kota na moi fi ndaku wana ya moke. Et moi j'ai dit OK, na kosala mosuki na uchi église. Ta na koke l'église, ta soki to bimi na leki kuna na keko tika. Moi j'ai la dit dema puta. Moko na se moko na likolo na songe oyo akangi $100 na songe wana mususu akangi 100 francs congolais oya kutia na mabonza. Et c'est noté. Tamba komi na kati église mbukape lela katembu ndeleli na kobina wana liputa ekwe. Tamba zongi liputa abosa ni kazongi na sens inverse. $100 eleki côté à $10, $10 eleki côté à $100. Tamba kiko tia mabonza 104 tala funguli kaka $100 pa atie. Alors que tant que si les églises bimi a kepa tata lo panga mi tata lo panga ne ko futa mbongo abimi saboye 100 francs congolais $100 akimi mbango na église akomi na église atuni ba konta ba oui tout le monde qui $100 yo konta ka pa pasteur ezakuna akoti pa ya pasteur bino so pesa binzambe mbongo so ekoti na kesi nzambe sa tanga ki ebima asute pasteur aboye na mutema moko. Maman wana zongi na ndaku mbala na bifo zonga pa ya pasteur. Azongi moko pamba bakena ye moko suka na mbongo wana emona na kate. Eloko na sala pasi na bandimi na minito tozoba boye église wana ekufa. Na ko yebisa bino kombo église amona eza na tina te. Eliko loba nini? Bakoko na so albi mvola ngani kamani sanga mvola ngandiko. Désordre assisa ka désordre te. Donc, pourquoi s'il n'y a jamais désordre en agissant par les désordres? Et il y a solo, à chaque fois, biso to condamnaka kaka, ba effet, to condamnaka ba cause de. Mbuta, alors bagi kamoka bien. Abi atali yo to condamner ba Rwandais, mais ba Rwandais ba ezana bato bazana sena bango. Mais to ta bato bana sete, to ta kaka, o bazana to condamner effet, mais toujours condamné par cause de. Et l'île Kolobanine, tant qu'on partir de l'invitation, peut-être que ceux qui ont au moins à Panzaki 500 000, mais combien Bayawa y a autant. Donc à la prochaine, na la mingi Mbuta a eu 50 na moto, ça l'a tout même à 20. Mais pour eux même à 20 personnes, on convaincre 20 personnes. Et sengeli nini et sengeli yofo tala marche na yo ya tongo tipokwa. Cela veut dire biso tozali lokola ba lumière, tozali lokola minda oyo tozongenga nde tokoyeba kongengisa ba oyo batikali soki tokokende ko benga ka bato tokende kolanda ka bato en même temps biso moko toza bato ba désordre masanga biso diamba biso, ba merenge biso, ba boîte de biso, buzo banyoso ya mokili biso, tozo sala, tosi sa désordre en agissant par le désordre. Ata mutu nyoso soka linga pusa mutu ka ba memakaina nazo permis de conduire. Ata o lingo pusa bateau permis de bateau. Oh avion permis d'avion. Mobutu na pusa avion sans permis de conduire. Soka problème na ba mindele. Compagnie wane sala ka fi babi to kanga yeso kiboy. Fatika. Ilunga a initié allez Mobutu comme pousse avion. Est-ce que ça? Donc cela veut dire que biso oyo to bengani bana na bilembo to kima biloko nyoso tu oyo eko ko empêcher bato balanda biso. Parce que lelo oyo Mbuta à côté ya bato di yo te no makambo tala na no na bino wana ba bimisi ba buzoba likolo ya mutu wana 10 personnes balinga baya moye baya ezate. Mais ngana na sengo na bino nyonso na biso nyonso oto ye awa kotala bato bauti musika ba France, bato bauti musika ba Angleterre, bato bauti musika ba partout, mais soki bato na bazala makasi te na nzela bakulu bato na boya te. Parce que ba mingi pe to benga koka alobi belo ninyo yo apesi ba raison, mais ba raison wana na minito to ba boye soko tali na biso molimo mona azo kamu na semoli na yena Côte de Congo ti pili. Osomona. Donc cela veut dire que biso to amolende to amakasi matondo mingi na biso ngi to ye, mais en tout cas to zali minga to ngisa.
tobanda na ngonga totuna mituna oyo tokongisi mpe tozwa biyano. Matoni mama ndana na mtunda te azali kombakisa kama kaka noko mketo bosa na kini munde ntango ayaki na feki ayaki ayeba eloko moko asepelaki na feki ayebaki akovwani na fiki libela kasi abosalaki poto na ye te azovwani na fiki azotoka poto na ye mokimangu to apesaki na profesi na ye ayebaki misato bana moko bakoya na poto donc bayaki na biso bakosala kozonga bamosusu bakoya na poto bakozonga iwe bamosusu bakoya na poto bakofikela awa bakokufa awa bakozashikavi awa biso totelami tozonga toluka mpe tozala mingi tozonga tokeyosala toluka mosaba wana oyo bakokendeli mawai mpa na biso so baza 50 baza mibale misato kaya 8 o kaya 7 baza kuna basala biso toyawa na po na idéologie yakoya koluka vi tosala tozala mpa na biso kaya tokomi awa tobuki po tobuki mpena po totikali awa kufa libela awa ata idéologie moko te na kuna toluka moyen to bakosala mpa na biso mpe Fungimanga tini biso apamba te. Fungimanga tini biso apamba te. Ayebaki mpo na tini biso awo. Baka bundisaka muna ibusika te. Pana bango kaka. Fo bundisa bango. Fo bundisa tubuna epai na bango. Fo yeba ye. Kambiso watoye. Sa mutu. Zoto pamba. Mawa ya peza. Toluka tomutala nangu. Soko zela diye yo. Lobandelo awa wiki pana biso ba ari basaya jamaa ari bakosoma ndako na fiki akofuta palobi takozonga kuma ndako na mutute to biso to somba awa nana bina ndo na dot nationalité kasi na double so dot na ngasela awa ezate pela kofanda awa pona gazo na pasas ka visa ka na ngai na ko yuka moye na ko yiba awa na kuna ngeta ndo jamii na fuma ndo ka pona yebi dot na biso ezakaka no monoko na papier kasi na awa ezakoza dot te ngeta jamii na ko changer couleur na ngai ata na lingi jamais ngeta maki za sa couleur kasi so taiba foto na ka mtu mwingi makiana yeye kama mtu mwingi pasi ya tele azole kete pona yebi oyo cher! Oh, il a cher! Mais la terre, il a cher! Il qui oh, dans ma casa, il qui oh! Oh, il a pas 100 kg! Oh, il a pas 200 kg! Oh, il a cher! Il a pas tout cher! Tu as pas travaillé dans mon territoire pour ça, mon Dieu! Ma ouais? Maton. Papa, non, je suis combattant, pardon. Bon, on a comme combattant. Botata makesa pona kala na biso so ki makasa tata kinwani on bunde ka ko batata na biso te boyo ko mate na yo ka mawa ba ko mata mususu aso ba ko bata kana simane ko mayesi so o ko bunde ni ko bata fa ka nationalist ko bata fa na kati ya kimuindo ngeta fumu kibangu so fungibango te ata baraki pa vita so bote yo bango te ata sika fike na yo kaka bote ba yo bimia biso awa banaka tiero tumuna kana kumongo te komo wana sio biso wapi babatize yo balongo yo matudi ba yo sayo Joseph bakomiyo bamekomisi baba moko ndona koba na bota na gift mangis na komi ko na gift mangis na tanga pe katikeni so na nyonso na komi na kenza na komi na ke kubatize te na ina kubatize te na binga kubatize to na kubala na iba kite na sima yebi na ina ko kufa te bona zama na yaka ngeta na ko kufa te bona batize te ti lero
nazo batemi na ngai kikulu na ngai yoka bakoma na ngai tonali kazeko kiel ezakaka apana tukuna na foot ndona foot machine wale zakaka papetaka kaikashi na ngai nazo tunado kazeko kielo nabi nakongi na biso nyo tsawa to ikwa kuvana bela te luka moye otonga mboka na yo nde otonga mboka na bongo na moko mukeka muntu aiboso banda kosaka aviation kopera moko muke hollandais na sima na ye bakuba ba 2000 biso ke bake babe biso ke kotonga Amérique ata Europe kasi biso to ya awa libera mawato Liga badata si kila na vendre. Combat de Bessama en 1900 quelque. Israël, combat de Bessama en 1900 quelque. Si tu as besoin de connaître que la Bible, Jésus, tout ça, vous pouvez faire solo. Et là, on se demande pas. Undele, Undela Saragi, Azumele Nawapi. Europe est là qui a Undele, toi, tout le monde. Pour Fumogimbangu, autant à l'objet que tout soit Mukandana de Golayango, pas de mine back in a porte hour, to la nito ye va baisser que la Mundele. Donc, tu es bien mingi qui bayam sur le terrain de l'Afrique. L'Europe est là qui a Mundele. L'Europe a Moren, Moors, Bachateau Batomao. Et qui a Mundele. Bazolo Baklimati, il y a qui Mundele, Louis XIV. Vous voulez cimetière naïe parce que les alliés trop parce que nous avons dans votre ni bakenda akuna pana biso aponi batu wana bakende chez biso on Abraham Jacob aroto bakenda akuna mais africain moko ta sala baliki a voyagé à l'Égypte alors que ce l'autre même wana boni marabu besali penza solo un exemple pour comprendre. Maman, azana zeli. Après, baswani na papa. Ajumbeli, abomi papa. Bakangi, bakondale, sans prison à vie. À côté de la prison, na zeli. À boteli na prison. Mais moi, na salari crime. Mouta salari crime za maman. Et maman, quand il y a confiné, et moi, je suis en prison parce que moi, je suis en prison, je suis en prison. Moi, je suis en vie, je suis en prison. Je suis en prison. Je suis prisonnier, je suis en prison. Je suis en prison. Je suis en prison. L'église est en prison. Il faut beaucoup de prison pour vivre en donc, c'est là de dire, mon état voyé, à Kangi, à Koko na biso, à Kosi, à mon prison, à Tchèque, à mon Koko na mon Bible. Donc, pour nous convaincre, à Botami, à la Bible, à Bandi Bible, à mon Congo, à Maman, à Yéna libéré, il faut déchiffrer la Bible, on a bien évalué. Parce que, Ngai, na yébike, la Bible, d'abord la Bible romaine. Il fallait pas la Bible israélienne. Ceux qui ont la Bible romaine, ils ont la Bible mais Jésus a dit romain, Jésus a dit Makamoku qui est Israël et Zawanade. Donc, pour la Bible est considérée comme côté. Mais ceux qui n'ont ça en face, il y a chrétien, n'a côté sur la Bible. Ceux qui n'ont ça en face, il y a musulman, n'a pas contradiction pour les n'a Coran. Parce qu'il y a de prison et Kangaye. Il y a de chiffres à J'essaie de lire la Bible. Biso to lire la Bible. Ah, maintenant. Ce qui to lire eza solo. D'abord la biso na vuvamu to lire la Bible ko le ngana chrétien. C'est le Bible pour na nini. Parce que Bible lobi, ba lobi na kati ya Bible eza mukanda ya bana Israël. To lire déjà eza solo, mais eza te pour na biso te. Ils ont un bana ya Israël. Biso toza ba Israélite, c'est biso toza ba Congolais ba Africain. Ya ose total na kati ya Bible kuna lisolo na biso ezate. Déjà Bible na ibandeli kaka ebandi voilà ngani, ebandi
lokuta tolobe na bongo mutali boso nzamba salaki na mokili Adam na Ève selon la Bible baboti a Caïn na Abel bakomi 4 Caïn abomi Abel batikali 3 siko nzambe wana azopesa Caïn punition atuni wapi ndeko na yo abina mokengeli na ye te abina oki bakita ndeko na yo ezolela banda lelo okozala bitelengano eza makambo ebele toke likolo tu seras errant et vagabond sur la terre kaya lobi punition pesinga ezali makasi po là où j'irai bato na okokuta bakobomanga sikoyo koma bazali 4 babomi moko batikali 3 kaya bato azali kobanga bauta ye wapi bautaki wapi bato wana e Caïn ake na este ya jardin d'Eden ake kobala aboti mwana apesi kombo Enoch atongi mpe ville wana apesi kombo Enoch mwasi na papa na mama na ebanani moni deja ebandi lokuta yango moni moyibi soki okangi ye fokanga na eloko ya yibi mpo ezala lokola preuve tozosalela la Bible lokola preuve mpona kolakisa ke eza mokanda ya biso te eza livre ya colonisation matondo eza lokuta matondo matondo mingi na kopesa biso maloba tosepe na bosangani oyo po babi ntango oyo eleko oyo eza eleko ifo tosangana tozala boyokani tozala bomoko po tobunda etumba oyo tolonga yango tokozonga na liloba oyo ndeko na biso muta na biso zoro babela uti koloba tosepe nango makasi ya biso bamama ya solo bamama nde biso tobotaka bana ana mpe bakobaka mibali na biso kaka toteyaka bango ntango oboti mwana yo okosukola ye okosala makambo nyonso soki akoli okotinda ye na klase mobali na yo mpe okolambela ye okosalela ye biloko akolia makambo nyonso ozokipe mobali ozokipe mpe bana eza lokola biso mpe bamama na eleko bakoko na biso tomonaki bandengo mafuta batelemaki baya ya kipavita batelemaki banengwa nzinga banengwa gotime bango nyonso batelemaki babundaki etumbo bango babundaki ekomi mpe eleko na biso bamama tozwa conscience na totelema tobunda po ntango mpe tozalaki na epai ya moyesu tobandaki kotelema tozopanza sango tozobenga bato bayaka oyo sikoyo ekomi mpena na bobiso tozozonga mpena kati na bobiso lokola tozozonga na bobiso ifo tosenga ya kipavita batondisa biso na moto bango basalelaki ndenge akotime ndenge mafuta bapesa biso bokasi wana biso mpe totelema topanza sango oyo tolonga mpe na etumba oyo matondo mingi motunda na ngai yango nazotuna sur spiritualité parce que m'intéressaka mingi na spiritualité na ndenge ya mboka na biso ezotambola na Congo. Spiritualité nini oyo biso bakongolais na politique na biso tokoki kosala mpe tokoki kolanda mpona to bâtir, to reconstruire mboka na biso parce que chaque fois eloko nyonso gouvernement esalaka to peuple congolais asalaka to ngai na yo tosalaka na niveau ya Afrique esimbaka kaka te bakosala baprince ekokufa baekole eza te bahopitau eza te spiritualité ya nini bonzambe nini oyo tokoki kokota mpona tokoka kolonga esprit parce que esprit mauvais ezali esprit ya nzambe ezali mpe ya diabolique ezali oyo ebomaka baprince oyo etiaka badésordre na politique oyo ebomaka baentreprise na biso
na kati ya Congo neti ba onatra ezali ba osomba ba bateau kokufa. Donc esprit nini oyo esalaka effet wana pe dimension nini spirituelle tokokota mpona tobâtir mboka na biso eso na ngamwa matono mingi mbota obi komona ni bolimbisi Bernard Arthur comment mosusu ngai lobatsaki lengirisi ya mboka. Ok, matondo nyonso kaka sona lelo mbota ngirisi tosepe koba question na bino spiritualité nini mais la base baote koloba eloko moko eloko ozo koloba ye eza étymologie eza bamo ntango olobi spiritualité elakisi nini spiritualité elakisi nini nakopesa bino exemple moko nde boza wana avant telema efo okaposa soko okiposa simosani simotelema avant lala il faut okaposa soko okiposa simosani simolala est ce que osimba aposa olala est ce que osimba aposa otelema matunda donc déjà spiritualité tovivaka yango spiritualité na quelque part eza kati na moto parce que nyonso moto asalaka moto alobaki ya c'est le spirituel qui précède le physique. Tozolanda, tozokoma esika wana. Donc expliquer dans spiritualité juste le mot tant que c'est le la biso. Mais ndenge ba betela biso masolo ya spiritualité les onyo la solo de biso. Et ça masolo ba betela biso spiritualité les autres compliqué. Nous sommes tous déjà spirituels mais déconnectés. Comme la biso ba yo déjà niveau spiritualité limité, spiritualité limitée. Bon, tu vois, tozonga na biso, to se reconnecter. Oui, maintenant nous comme ça comme on a Arthur. Déjà banda ko longala ko Arthur. Banda ko lingala ko mbo ya mbuta ngirizi wana. On se connecter mbatono. On se connecter na ko mono ngirizi. On c'est la vraie connexion ya binona ba koko na yo. Bonolanda parce que et ça va le téléphone. Téléphone tant au branchango et quand il charge. Mettons on le branchango. Et quand tu charges, parce qu'en Afrique, ça a un téléphone, on va charger à thé. Mais ce qu'on va dire, a fonctionné, en fonctionnalité. Donc, la vraie spiritualité, c'est la carte à beaucoup na biso. Moi, quand on a ça la retour, on a carte na ye. Donc, toko ya Arthur, toni wa comment on a besoin beaucoup et plutôt se récolter la bako na biso d'abord. Et là, si ma bako na biso va inspirer biso. Donc, c'est un exemple. De l'Europe, par exemple, un problème à crise. Qu'est-ce que ça met là? Mais on va là, parce que ça connecté là beaucoup na bango. Ndé ba ko bana baseli ba kanisi ba ko na bango ba ko inspirer bango. Ya moto na tala na tete so ko tali météo za ba mukela opesa ko li bispo na na kemo mulai. So tala ba météo, ce qui moi eleki makasi de lobi, moi ya na eleki makasi, moi ya kala ya makasi ezalaka na neboyi. Ce qu'on va candider na ane wana to sala ndenge ni poto se protéger na moyo wana. Ce qu'on va kozoma na eleko wana ba super technique wana ba sa wana sa na eloko ni. Mais eleko parce que ba za connecter na mokili na molimo. Donc biso to se connecter na mokili na molimo na biso, siko na mokili na biso siko ba koko na biso ko ba telema de tenia politique. Nde ba ko encadrer ba dirigeant politique na biso ya lelo. Donc ba président africain ba ke fra maçon té, ba ke rose té, ba ke ne kanté, ba ko s'inspirer pa ya Vitakala. Donc, on ne s'exprime pas à Thomas Sankara. Donc, on ne s'exprime pas à Mouta Lumumba. On ne s'exprime pas à Mouta Kassapé, Bomona, Bomo. Pour pas on a des bazar dans mon limo, on peut sa vie sur ma copie et c'est rien à dire. N'a mon souni pour tout avancer. Donc, la vraie spiritualité, aux hommes, la carte n'a biso, on s'est reconnecté dans mon limo, n'a biso. Alors, voilà, des hommes, des hommes, dans mon lilo, pour vous, en tout cas, toi, pour qu'elle a mis la com, pour ta spiritualité, pour qu'elle a pouvoir pour ta spiritualité, ici quand on supporte vous formez la bino pour voyer pour la musique ça me la va écouter et d'abord na bino que ne voyez pour la spiritualité wana puis voyez pour la dernière rotation na kati wana alors pour que na kosuki ça diable existe ati démon existe ati na bokili tozala lo balé mabe na malamu so mwana osali mabe obeta ke mbatati mutangirisi so mwana osali mabe na donc obeta ke n'est-ce pas non. Tant que bête à moi, on a pas ça merci. Tant que bête à Siliki, papa vous a kanda, papa vous a monté ma mabé. Est-ce que vous a monté à mabé? Non. Voilà, au punir, il y a
parce que ça m'a dit. Il faut punir. Donc moi, je suis pas bien au démon. Parce que oui, on met dans le démon. Les démons sont dans la racine. Parce que t'as mon qui est personne au sein de ma série à punir yo. Au sein de mon homme, à récompenser yo. Si on tente dans la religion, il y a des situations que ma père de Satan. Il y a aussi qu'on a une réunion sur le mot de Satan existant. Nalinga Satan, diable. Tout ce que Satan a eu, tu vas dire ah. Et l'eau qu'on sait là, et qu'on existe dans le monde. Il y a peut-être un yaka qui manga na Congo, à se faire combien de manga. Il y a combien de la manga. À qui on va tous les cas. Voilà on y paye la papaye, c'est quel article. Toké. Pour pas l'exalter, on la manga. Voilà, et l'eau qu'on existe dans la communauté, beaucoup y m'a fait gober ma moté. Madame, c'est comment comme on a l'élo, et ça se exercice, on va on travaille bon nyo soyeba. Soit on dit que tu as un monde d'engagement, soit tu es à côté moi, tu es à côté mususu. Bango ba bi kiti, c'est dans le kiti, il y a le chaise. Parce que c'est dans la kiti et pas dans la kiti. Il y a les amis, c'est dans le il n'a pas. Voilà. Donc il y a la existence et la vraie spiritualité, papa, dans le ici, zonga, nakati nayo, pour la nazela bakoko, pour la nafumukimba, tout se connecté dans mon kilamolimo, des changements à baïno, bateau. Audio